Mais papa Bidibidi, tolokaki ba papa Bidibidi azalaka nganga, apesaka ba garçon ya Luanda bakisi, soit disant ba artère ebele na Luanda balukaka papa Bidibidi mpo bazwa bakisi mpo succès na bango emata, soit disant ezalaka nganga, c'est vrai? Eh, te oza na raison makambo olobi. Bayaka kozwa kisi mpo bamata succès ya kindumba nde eh, mpo soki mokongo ekomi bien, soki asimbi mama mabe ye wana nde bayaka. Mais kisi ya succès yo neti partout koleka babenga yo wana, nga nayebi yango te, nga moko kutu eza te nakopesa yango. Parce que bango balobi bino nde bosila, bango nde mutu bazofula bino lisusu. Tokoyeba sikoyo na ye na biso nani aza kofula muna oyo alobi yango. Eh, tolobi komba nasalaka théâtre, nasalaka na émission et puis à part wana, banda na Lwanda te, banda na Congo, mosala na ngai yango wana. Naza coiffeur, naza mpe kota mécanique, nazali batishapa mpe nazali, naza guérisseur, donc veli docteur ya banzeta bukongo. Eh, soki nzoto ifataka ni oye na kozonga nzoka tosila bango mpo bakoma na moto, baza kokomisa banani? Bakokomisa bango biso mpo bamoni nga toza na yo alozwi moto. Sikoyo biso lokola tosila, babenganga na ta nga moto afo abenganga na film na ye tosala na yo nzonzingi. Soki tosala na yo nzonzingi na Kongo te, na koya te apara fani. Bosikoso batie mbongo na mama. Soki otie mbongo na ye, kasi nga lokola koza kosalisaka mosala ofele, mais napesi bino succès na film, mais nasila, mais napesi film ya succès. Donc soki oye na mbongo oyo nga na koluka nasali, soki oye na mavwanga na kosala. Venham ver o filme, venham ver os séries, que venham ver emissão, que vai se encontrar a mim mesma. Eu mesma que vou representar essas emissões. Vão gostar, vão adorar mesmo. Uau, que máximo! Gemidor TV elanda biso ntina bandako. Todos os angolanos que chegaram em Angola de 20 anos, 40 anos, só tem um canal para você saber do teu país, do que se passa no teu país, é no Gemidor TV. Webek. Ba histoire secret, Gemidor TV abimisa yango na pwasa. Gemidor TV yonde yo. Mbote na balandi na biso nyonso ya chaîne ya Gemidor TV ya papa Deon Nzinga. Mpe tobosani te bambote ebele ebele na papa Honoré Mwanza, passeport rouge, mpe na yo Milor Zola, motema ya Junior Zabunga. Mpe tobosani te na yo mwasa pembe Lor Joko, bambote na yo ebele ebele mingimingi. Mpe na Abigael Fai na États-Unis, bambote na yo ebele. Zulu Arkozi na Brésil, bambote ebele ebele. Mpe na mama botala star bebe star du trône, mama Ntimba Luyindula, bambote na yo ebele na Kalemba Luge, mama asalanga nazala princesse. Mpe na mama Étoile Yolande Kingombe, mama abimisanga mpo nga nazala star, ye nabosanaka ye te mpo ye asalanga nazala oyo naza lelo, nakobosanaka ye te, mama Étoile Yolande. Mpe na nsima ya kamera na biso tobosani te réalisateur ya monene, mobali atika mwindu na défaut, Mayala Monsolo, ba gros bisous à toi. Mpe na mobali ya pembe, afande MK Chimadoda, seul contre tous, babi eza likambo na moto te, bino mo nde bolukaka ye. Nabosani mpe te mobali Buneko, babengi mwana kopi ya mobali ya Erdit Gogan na Turquie, bambote na yo ebele ya privé na yo de longue date. Na yo mpe papa Thierry Malio, triple action, bambote ebele ebele na so na ngole. Ndenge kaka tozokita tozokende, balobi Sandra Tumba na Colombia, bambote na yo ebele ebele. Mpe na moma oyo toza na baactualité, masolo ezovandisa mikolo, babi baartère batomboki mabe koti kini na Lwanda, mabe koti, mabe koti ya makasi. Na moment oyo tozoyamba moko na bango aya aloba, se défendre, mpo toyokaki balobaki ye mpe akoloba oyo ya ye. Bolanda mpe tozoyamba moko ya baartère oyo asala mpe basuccès mingi, papa Bidibidi oyo bolingaka mingi, ye wana tolanda mpo tozosolola na ye. Bosabone massivement Gemidor TV, chaîne oyo bolingaka tokos. Bonjour. Bonjour, bonne nuit. Boa tarde. Eh, bato batala wana eh nyonso balingi. Bongo. Batari na bango. Eh, bongo. Papa Bidi Bidi, euh, nalukaki yo parce que toyoki mingi, balobi mingi, babi ba artères nyonso bayaki na Luanda bakimi na bango kini bakei. Mais yo otikali kaka nayebi te soki oza na misala moko ozosala mpe oyebi te na moment oyo papa Bidi Bidi azosala nini vraiment betela biso mwa histoire. Baacteur bakimi na loi. Toyoki ke étoile tobi toyoki ke étoile ya bomi groupe akimi kin mama top mpe azalaka na Luanda akendaki ni azonga te yo soki otikali toyebi te ndenge. Eh, na lomboto eh. Eh, bon ngai kolo mboka donc veut dire naza muzombo angolais na Congo badefaka nga kodefa Ah bon? Contrat lokola esilaki nazongi na ngai na mboka ya ngai eh, donc Kisasa na kokenda na ngai mpo bango motu bakolisi nga Kisasa motu ekomisi nga boye mpo mokili yeba ngai. Vraiment. Donc soki ba phénomène ikete ya nzete ya mbongo ayibi nga, Alex Limos ayibi nga mpona théâtre, alors Congo motu esali mpo bayiba ngai mpo tokutana na bafande na mayala mosolo oyo bakanisaka aza sinda ngai, nzoka cameraman muzombo aza na ye sinda ngai te, bakangaka ye mbala ebele so baza kokanga ba étranger azangaka te. Bakanisaka aza Sénégal. Lokola chance kuti bazongisi bamasque asauve akangamaka mingi. Papa Bidi Bidi, betela biso mwa moke lisolo ya papa Bidi Bidi. Papa Bidi Bidi asalaka nini na Luanda à part Bon, ngai nasalaka théâtre, nasalaka na émission et puis à part wana banda na Luanda te, banda na Congo mosala na ngai yango wana. Naza coiffeur, naza mpe kota mécanique, nazali bati shapa mpe nazali naza guérisseur, donc vedi docteur ya banzeta bukoko. Eh, soki nzoto ifataka ni oye na kozongisa yo mobimba. Mais papa Bidi Bidi, tolokaki babi papa Bidi Bidi azalaka nganga, apesaka bagarçon ya Luanda bakisi, soit disant baacteur ebele na Luanda balukaka papa Bidi Bidi mpo bazwa bakisi mpo succès na bango emata. Soit disant yo ozalaka nganga, c'est vrai? Eh, te, oza na raison. Makambo olobi, bayaka kozwa kisi mpo bamata succès ya kindomba nde. Eh, mpo soki mokongo ekomi bien, soki asimbi mama mabe ye wana nde bayaka. Mais kisi ya succès neti partout koleka babenga yo wana, nga nayibi yango te. Nga moko kutu eza te, nakopesa yango nani? Donc nga naza nganga te, mais naza munganga. Ezalaka biloko mibale: nganga azali féticheur, munganga azali infirmier be docteur. De condition eza wana. Nga sikoyo naza docteur, naza munganga. Munganga ya traditionnel. Ya bokoko sikoyo. C'est bon. Papa Bidi Bidi, betela biso mwa moke histoire ya groupe na yo, po toyoki ke papa Bidi Bidi asala groupe na Luanda. Groupe na yo ezotambola ndenge nini? Efongwama ane nini? Boza déjà na combien de films bosali? Bon, groupe na nga, soki tokómi na septembre ekokisi une année. Ah, donc nabandaki kodinga te, me bato kaka bafani asala kaka ya yo moko. Nga moko mpe natali non, baza na réseau, nasali mpe mouvement. Bafilme mpe toza kosala na biso atuka ezali, toza kosala misusu mpe nanu tosali te, ezali mpe tokumaki, toza kozela finance ya po tobanda mosala, po bapartenaire baza na bango ebele oyo toza kosala na bango mosala. Siko mpo tomona bafilme oyo papa Bidibidi déjà asali, tokolanda wapi? Mpo mingi bakomosalela bachaîne ya YouTube, oyeke na Gemidor TV, oke boye, oke boye, okuta neti na papa Bidibidi. Toluko wapi? Bafilme na nga mingi, soki otali na Mana Ana International TV, okomona bafilme mosusu tosalaki. Na bosani chaîne, soki nazongi lisusu wana koyebisa bino. Nanu babimisi yango te. Wana tosalaki na bafande baizoka, badore, bainternet, basankeliti, bazeza buba, mwa bato ebele kaka tosalaki na bango. Eh, papa Bidibidi, bando bandi bafilme na groupe na yo, badifficulté nini ozwi na kati ya groupe? Parce que toyebi Miraes asalaka groupe, mais na moment oyo apanzango. Mama Moyindo asala groupe apanza yango, tomona mpe bato ebele ba Papa Carlos Etoile mpe aza na groupe na ye. Sikoyo yo banda osali groupe, difficulté nini ozwi na groupe wana? Ba difficulté ezangaka te, lelo mosusu ba temps kaka ndenge ezalaka, mais naza kokenda bien mpo na bandi yango kala te, mwa inane oyo namoni eza nanu bien. Difficulté kaka eza bana ya Luanda bayibaka te, aza kosala nini? Donc bizalazala kaka, lele mosusu aye, lele mosusu akimi, donc baza bana mitu pasi. Yo sikoyo faut kenda na bango kaka ndenge wana. Soki olobi baapplication na biso touta nango Kongo te, yango awa okokoka groupe te. Soki olobi ke bana Lwanda motu mpasi, bayebaka te nini osala, eza lokola na kotuna mpe sikoyo différence nini bozwaka kojouer na Kini na kojouer na Lwanda? Parce que moto ajoua na Kini ayebi ndenge bajouelaka na Kini na Lwanda, différence eza ndenge nini? Différence eza yango epai na ngai, ndenge namona na Kisasa, ti obandi théâtre, oke répétition, lelo kosilisa répétition, oke pa na bino, oke kuta balambaki déjà, okei pa na bino balambaki, olie na yo, olali. Mais awa na Luanda, omilukila, osilisaka lelo nyonso na théâtre, osimba te, osala théâtre, okenda koluka lelo mosusu, esengi okenda place moko, okotisa eloko, rep eza kozila yo, yo moko pona okobandela wapi kote ya mbongo te. Papa Bidibidi, est ce que ozalaka erreur na bafilm nde ezalaka ke non, Étoile asali film, mbongo abengi yo, Bidibidi ya kojouer, Miraïs asali film, abengi yo, Bidibidi ya kojouer? Ozalaka erreur mpena na bafilm oyo babengaka kojouer? Mais baza bato bayibi ke soki nabengi ya kosala, et puis aza matata te, donc eza kaka ndenge wana. Miraïs soki abengi nga, nasali. Nani enjo mwana Étoile soki abengi nga, nasali. Moyindo soki abengi nga, nasali. Donc nyonso nasala. Papa Bidibidi, tozanga moke na actualité. Namonaki dernièrement collègue na bino oyo, ndeko na bino, mwana bino, leki na bino, la Duchesse, alekaki na batv, alobaki mpona réalité bamakambo oyo tolekisaka na monde ya art. Alobi ke no, bamama mikolo bazobima na bajeune, ba bana basi bazobima entre bango, bana basi, bana mibali. Mpona yo, makambo wana o esalaki yo ndenge koyoka biloko ya bongo, abimisa bavérité mo ebombama na kati ya art? Bon, lelo mosusu ye amonaki na ye yango, alobi. Soki omoni tokoloba yango ndenge nini? Lelo mosusu amonaki yango, alobi, mais eza yango na sens tolekela yango na émission. Oloba wana, tosololaka yango boye, lokola aleki na émission, aloba na moto ayibaki na ye te, ayibi po oyo bamonaki makambo yango oyo bazalaki na Kisasa. Mais lokola aleki na émission, Rwanda emoni, poto eyoki, donc mabe. Mais asengaki bolimbisi mwana bato, motu soki lelo mosusu amelaki bimelamela, alobi mabe, bolimbisa ye. Lokola asengi bolimbisi, ezalaka nango kaka ndenge wana. Mpona yo, kolimbisa wana oyo alobaki esali nango eloko te? Ebongo oyukaki nkombo nanga na kati nga, buzoba wana ezwaka nga te, moya tanga nga eza te. Vraiment. Ewa. Papa Bidibidi, na momo siko ndenge oza na Lwanda, oza na Ngolo, yo moko mokolo mboka, bien sûr, mais soki eza ke non, babengi yo, producteur moko abimi, aza na Kini, aza na mposa Bidibidi azonga Kini, ake travaille, Bidibidi ozonga opa? Oy. Zela, nayebi biso na Kini naboma mutu te, natikala kotia zemi te, etikala na mwana, eloko eza te. Donc naya na nga pete, naza na problème ya mutu te. Soki major Bisalidi abengi nga, ndenge vie abandaki kokenda, abengi vie ake kosala film, Remi Kilola abengi nga, Juge Bavo, Hermel Kaba, Egide, nakobima, nake nasali film, nazongi. Soki baza na posa na ngai, likambo moko o gouvernement Congo eza kosenga bibi azala mpasi, nakokenda mpo bango motu babokoli ngai. Vraiment, tozongi na Lwanda. Papa Bidibidi, awa na Lwanda, na moment oyo balobi ke bino bosila gaz, baartiste ya Lwanda bango nde baa na actualité, baa na succès, baobenga bino botourne ofele, baopesa bino eloko te, eza esolo? Ah, nayoki yango pana yo, ngai nayebi te. Nzoka tosila bango mpo bakóma na mode, baza kokomisa banani, bakokomisa bango biso mpo bamoni nga toza na yo, alozwi mode. Sikoyo biso lokola tosila. Babenga nga na tala nga moto anfo abenga nga na filme na ye tosala na yo nzonzingi soki tosala na yo nzonzingi na kongo te na koya te apart afande bosco so batie mbongo na bango ange soki otie mbongo na ye kasi nga lokola lokola boza kosalisa mosala ofele me napesi bino succès na filme me nasila me napesi filme succès donc soki oye na mbongo oyo nga nakoloba nasali soki oye na mavwanga na kosala te parce que bango balobi bino nde bosila bango nde mutu bazofula bino lisusu tokoyeba sikoyo na ye na biso nani aza kofula moninga oyo alobi yango eh, tolobi komba mutu te balobi douleur gemidor tv bambote ebele na yo papa boss papa deon zinga tozokontinue sinon te bakweya papa bidibidi siko solution nini bozwi na koyoka biloko ya bongo ba acteur ya Luanda ba minimiser bino balobi ke succès na bino esila eh, lokola succès na biso esila mais si nayoki yo mais soki alingi abenga moto asila succès bazala na mbongo na ye epuis lelo obengi nga oza na mbongo seke naleki yo na succès yango obengi ngai eh, babenganaka bango na bango biso lokola tosila na biso merci oyo bamoni ke tokosangana na biso baye oyo bamoni bakosangana bango na biso te bakenda na succès na bango Eh, tozongi na actualité tozongi na bastar mpe tolobela sikoyo mingi mingi mwa mokie kaka mpona collègue na bino awutaki kosala témoignage monene septième bagarre aleki alobi ke non ye moto amemaki lesbienne na théâtre mpe atiki na ye ntango bino botalaki interview wana esala bino ndenge neti ngai esalaki nga bien po ata ndenge boyibaki ye aza lesbienne septième bagarre mazalaki mpe na mwana soki bana soki mwana abuta na ye misusu ekomisaka bato na vi wana kanda ba deception ya biso mibali te kanda na bino lisusu te nakumi mobali lokola yo eza komona bakanda moto esalaka Bongo ba misusu bakoma ba pede ndenge nde condition mosusu deception eleki pa ya basi akomi na ye pele mosusu eh, mosusu kanda ya mbongo alingaka nginda na ye kaka amoni yango business azwaka mbongo ebele akomi pele donc eza ndenge wana siko papa bidibidi yo apuye na yo yango ndenge septième bagarre aleki atémoigne po abi ye moto amemaki lesbien na théâtre mais adécide po atika na ye yo apuye nandimi yango mpo mutu fo azala mwana mwasi soki oza mwana mwasi fo ozala mwasi lokola azungi donki ok ok mwana mayele bongo nde ezalaka mais avant atika bino boyebe misala na ye na kati ya théâtre ndenge azalaki toyebi bongo ayeba nde kobumbana na ye te mwana bato ye mpenza ezalaki ya vis-à-vis eh, na banda koboma te lokola atiki yango ok nzambe apambola ye atubeli masumu nyonso epuis septième bagarre epai oza soki oza koyoka nga lokola otubeli nzambe akoti makambo na ye kozongela yango lisusu te zwa mobali soki mpe atimonaka badiama na lunda eh. Conseil nini oza nango mpona baoyo batikali nano na monde ya kilesbienne mpe bagarçon oyo batikali na monde ya kipele? Bapele butika balele batie balele butika oyo bosalaka kilesbienne yo oza mwana mwasi zala mwasi soki oza mobali mpe zala mobali eza te mobali okoma vewe oh, boni boyeko yo susu mwasi okomi azola margirisi wana eza mabe donk mwasi tikala mwasi mobali zala mobali oyo batikali balele botika eza mabe soki bokontinue kaka na banda koleka na tv nabandi koloba bakombo na bino Eh, papa bidibidi question na ngai eza boye na lwanda toza na baartiste mpe oyo babandi na lwanda babandi na lwanda mais bazo évolue baartere nini oyo babimi na lwanda to bana nini oyo koko olobaki no bango bazo mérite bafleur soki mpe lelo asali filme na ye ata mpe yo mbongo te okoleka otourne mpo oyebi ke wana azo mérite Bon, neti petit na ngai ya fande na Kinshasa na bandaki komona ye mpenza te, naye komonela ye awa mais asoko abengi nga na kosala na kosala film nasali mpe nasilisi ye moto akoyeba soki akosala nani eh, bakazeza baza na bango ebele bakazeza ata asali groupe abengi nga na kokenda na tourne. Aza mwana na ngai na multidisciplinaire. Vraiment, papa bidibidi toyoki ke sango mawa eza susu na baartere bozokufa mingi eh? Guy Mario auti kotika biso awa, liloba nini mpona collègue na yo auti kotika biso? Que ton nom repose en paix. Bon, Guy Mario, Nzambe abatela yo, kenda malamu. Nayebi ke kokufa na yo ibeti bato ebele mitema. Ozalaki bie tata pasteur, ozalaki likambo na mutu te, mais nayebi ke dadi ke kokambo epai oza na Canada, makambo yango ekwei apui na yo imonana na baema ntambo Janola Ndoloviti ve jingle ve ve salai yayo yango wana. Donc mama de marque de presse, mbote na yo ya Carlos, mbote mingi na bino nyonso. Nani Jansi Pembele nzete ya mbongo, mbote na yo, Nzambe abatela bino. Vraiment, vraiment, merci à tous ya baabonnés nyonso ya chaîne na biso ya Gemidor TV ya papa Deon Zinga. Tobosani pe te papa Honoré Mwanza, passeport rouge, papa moko tokos oyo eza bambote ya bébé star, la star du trône. Bébé azopesa bayaya douleur, douleur ya bayaya. Bambote ebele na yo Goma Plaisir, mobali mbinga. Tobosani te babi mobali buneko, ye babengaka ye mwana popi Erdit Gogani na Turquie, Lor Joko, bambote na yo ebele ebele. Mama Yolandi Kingombe, mama Étoile, mama asalanga nazala star. Tobosani te MK Chimadoda, fan de star, seul contre tous, mobali ya mwindu, mobali atika mwindu na défaut. Mayala Monsolo, le grand réalisateur, babi ye nde makambo masolo eza na maboko na ye. Mayala yango oza kobwaka oyo asinda ngai. Oui. Ah, wana asinda ngai. Babi pa mwindu, babi ye aza mobali atika mwindu na défaut. Aza Sénégalais. Sénégalais te, mais mokongo ya ntongo. Harmonie nda ya mwasi ya bassin, mwasi taille fille pas comme les autres, motu mpasi ya bato ya motu na ye. Balobi BBC disika saki ya mbongo, la patrona, ngai nabengaki la patrona. Sikoyo mama na zela. Nislone na Edina. Secret na koyibisa bino ya Mayala mosolo yango na panzi yango lelo. Panza. Oyokanaki na ye apesa ngai 200 dollars, alingi te. Lelo nalubi yango na TV buyoka. Mayala azalaka Mariano, aza pembe ndenge bomonaka ye wana. Soki boza na teme, botala bitambi na ye. Yango alingaka kolata mingi ke soki alinga bima tumba trois pine bapoussière wana, yango apakolaka mpo bakanisaka aza sinda. Ngai nalubi yango lelo. Bambote na yo ebele ya Abigail Fai na États-Unis, mon ami privé Tokos, Ana la belle Joyce, bambote ebele, manager ya bato ya bebe star approche. Fai, Abigail Fai yango mwana jani. Te.